ngane informé bien que botika biloko na sima poko tana na Jésus asa unité de production soki Jésus akutani na yo soko kutani na nzambe wana okutani na ye face à face okote pa na yo bako okosala bakalikila mbongo te mbongo ko miyela Esprit ensemble sa unité de production il faut qu'on linga Saint Esprit il faut qu'on s'en esprit ensemble il faut qu'on s'en esprit ensemble il faut qu'on s'en esprit ensemble Zambiwani Bah Elisa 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 Olimozo Manto Mekola la pongite il faut mon andenge na zo mata et sa condition Esprit ensemble na zo bisabana ensemble pour ça la distraite na makambo ensemble voilà la pongite Zambe suka lo bilika mosala Satan a mon église de réveil bando ki basa makasi Bon, dit pèse mon toit pèse, pèse mon bal à joie comme ta mon bal à pèse, banganga, bako senga bato à kissi, pèse mon toit comme ta mon toit pèse, pèse 100 dollars à pèse ça, mais église de réveil, pèse ma dit qu'on pèse un mais bonjour, ça me la caca pour la cause à mort, mais il faut ton esprit à ça, bala moko, elle est à joie maca, elle est à surtout comme elle est bien à mon nia, la mon cher et à Israël, bibonde la lona. Bala moko manto ekweiwa Elisa apasoli bina manyoso apasoli bizale linyosa kana alobi fona kota na fia sika akamati manto alati manto alati manto alati manto aziki nzambe aziki nzambe aziki ndoki aziki ndoki Azikindoki! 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 Ala mina zipe kindoki ensemble! Abandiko tamola! Ala bifona kutana! Nakoswa gloire koleka bangombe na tika kikuna! Akuti jourdain na liboso! Ala bin zambe eli ya komin zambe nanga! Bikama zamba mandango sana eli na zosa nango! Église de réveil, tout bon qui c'est Saint-Esprit. Amour dans ça. Cupidité. Impédicité. Si on a passé l'ensemble, on a passé l'ensemble. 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 On a transmettre l'ensemble. Zambé. Église de réveil, on a souci. On a passé l'ensemble. On a passé l'ensemble. Bato bazo sambela bakena kweba komi komela masanga Mike kalambai yaka tozana na kati andako nazo tena seka nazo tela Mike aso suki basinya na kindo kibalubia ko yeba na te ayami bambi na makolo na ngasiminga na papa na yeba simi walesa Walesa na yemba kame bande na ngeke libosote. Na bi mwana ko yebana. Ari papa iko manda ndenge ni Mike yo ko yebana. Ba ko yeba yo. Yaka zo kindo kina ngeko tana kati na. Soko ya mizambe wana yeba ndenge ni babate la ka Saint Esprit parce que azandeke. Soko batele bien te akopumbwa. Otikali ka makelele ya wenze me na kacho otikali pam. Apesi nga bande na ye na kama tibandu wana na lala na wosoki 5 mois. Ayoko sana nzembo moko lika mwangolu Apakisi na bandwa Kaka mwa nzembo moko asali sikse Miniti muke Mike yewana komiko yena mutu katike ninga nandaku Hale binza mba pambo linga Ato zoro nabino Mike yewana zo yema Ndeko kuli mitaka nzambe te Ndeko Ataba ndoki bachie Ataba chunkwini yo Ataba lobini nakanta kindoki Balobi yoko mwana na te Mike na zo peso micro. Pana na yo ba ya. Ba yemba mwa nzembo. Zo micro. Lo ba nanu. Tala nanu ndenga osala ki mukebo ye. Yes. Na zala tu ba foto na yo. So ki na ke kote yo memelinga Bible. To zo kende na nazo so yo ko yeban. Oko yeban. Le lo zo ke na ba poto. Amerike. Europe. Mike. Mike. Nga na kolo ma na place na yo te. Zo micro.
Basanto, alléluia. Alléluia. Vraiment, on a pas un Zambé pendant le Colo-Lélo. Zambé, Vakiango, dans sa préséance, il savait qu'un jour comme celui-ci arriverait. Votre hôtel est ma Awa. Pembeni à Papa Claude. Vraiment, oh, il y a un papa Nangaï. Papa Nangaï. Frédéric. Dimanche, il y a deux semaines, nous avons eu un téléphone de Pelimoto. SMS est en désordre. C'est comme Jésus. Alors, qui ma brebis, je suis tellement belle. Mais je suis en train de me bergerie à Wate. Alléluia. Je suis en train de me Zambé a kabundu alesa na mona e kosala na bombo ina ngai ngai papa Claude na e bakai na sango na mona na kai na nti na ki ko e papa Claude na zela ya papa na ngai alors ko mela na ngai pembeni na ye ko fanda na makolo na ye ndenge papa solo ba wana za ko zo te a Kinshasa oyo na zo memele bible a zo te yanga na zo yemo na zaki na bilaka ya Zambé ba promesse ezali. Maintenant, on tourne et qu'on bande la wapi. Et qu'on qui s'en m'a pendengé, mine. Mais ma cambo pas pour et bisangaï. Exactement. D'un mon azo vivre en abombo et nangaï. Yango tikan zambé naye, aoume la zambé, a tikan zambé seko na seko, ben zambé a pambola binonios. Et puis la yle bisayo. Peut-être d'une manière régulière, tu vas entendre ce qu'on a dit. Parce que papa, parfois, il y a des gens qui ont été en train ou quand tu es compliqué. Les gens qui ont été deux semaines, ils ont été en train de se faire. Dans l'aéroport, je suis en train de se faire RVA. En tout cas, je suis en train de se faire record. Parce que les gens qui ont été en train de ndenge moko Kinshasa eza na posa na yo, ndenge moko Lubumbashi eza na posa na yo, ndenge moko Europe eza na posa na yo, ndenge moko pe Amerika eza na posa na yo. Eza makambo ya papa na ngai ayebisaki ngai. Soki ekokisami, betelata Yesu maboko. Nani akotuta tembe na oyo ozali. O salami salaye monana na miso ya bato kino lelo ba yebe misalaye loboko talafa wami kanisa ki elombe asuka liboso ya Israela wana etali siyo mosusu te asali te na mona te oyale kino Yesu ikolo na sala. Bonne année.